Bokolanda yango na édition ya mokona lelo ya King Lartus ndenge bakangi kuna na commune ya Bandalungwa bateki ya barren na tongo ya mokona lelo epesi kobanga nzoto malili kasi bokolanda yango awa na édition na biso ya mokona lelo pe ndenge nini Institut technique ya Bumbu epelaki moto na ba 2 heures esika moto uti ebanite mbote na bino Balandi ya ba étoile ya communication de partout dans le monde. Merci mingi pour la confiance et fidélité. Na ba étoile ya communication édition lelo yango ebandi bolandi malamu. Édition ya mokona lelo yango efungwami na basango etali chef de l'État boyeba que doute ezali lisusu te ba 9e jeu ya francophonie ekobanda bongo le 28 juillet oyo ezali confirmation Oyo chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo azwaki samedi lors ya visite na ye na ba site oyo eko abrité ba jeu yango bozo ba détail na elema oyo. Chef de l'État Félix Tshisekedi Tshilombo asalaki mokolo ya samedi ronde na ba site nyonso ya ba 9e jeu ya francophonie oyo ekobanda dans moins de 5 jours pona kopalpe na maboko ye moko évolution ya misala kasi boyeba que résultat ezalaki très satisfaisant pour baremetaki officiellement basite nyonso na maboko ya chef de l'État Félix Tshisekedi ndenge bino moko boze komona kobanda awa na stade de Martyrs chef de l'État asepelaki makasi po nyonso ezali prêt ezala na ba gymnase ezala na terrain annexe ezala pe na kati ya terrain ya stade de Martyrs place méga spectacle ekosalema podium kutu déjà etiami. Aleka na centre d'accréditation pona kozwa accréditation na ye moko ndenge bozali komona na sima na yango mokonzi ya mboka akomaki ti na site ya Tata Raphaël esika misala e avancé kitoko presque à 90%. Alekaki na salle ya gymnase ya tennis de table leka na salle ya judo professionnel oyo etongami kitoko Fati azalaki très ému pour 10 sur 15 bâtiments, misala nyonso esili mais d'ici le 27, nyonso ekozala prêt. Boyoka explication. La cérémonie d'ouverture de la compétition qui va se dérouler en 3 phases. Le défilé des délégations, la phase d'allocution et serment qui correspond au protocole et le spectacle de la cérémonie d'ouverture. L'idée, c'est de protéger au maximum la confidentialité du spectacle de manière à ce que la surprise soit plus importante et les émotions plus importantes pour toute la population congolaise qui sera ou au stade ou à la télévision et pour tout le public international. Chef de l'État a soit confirmation que coup d'envoi ekosalema le 28 ndenge ezalaki prévu eloko kobanga ezali lisusu te pe azongaki kitoko na motema ya kokita nyonso elekaki kitoko elakisi que ba 9e jeu ya francophonie na République démocratique du Congo ekozala nde Chintunga. Wow. Pona seni oyo président Denis Kadima Sali Kokumbela boyeba que clôture ya ba dépôt ya ba candidature pona ba députés nationaux nyonso et Salima Kinde Bongo mokolo ya lobi dimanche 23 juillet na Itandu Mobimba ya République démocratique du Congo seni ezali ko jurer kaka na ba élection le 20 décembre 2023 ba détail na elema oyo. Ezalaki prévu conformément na calendrier électoral. Clôture, y a ba dépôt, y a ba candidature, y a ba députés nationaux. Na étendu Mobimba ya République démocratique du Congo depuis le 16 juillet 2023 kasi. Seni eyaki kopesa une semaine ya prolongation pour na permettre na ba candidat nyonso ba déposer ba candidature na bango kitoko kasi. Boyeba que le 23 juillet 2023 oyonde ba BRTC tout ezalaki prévu ekangama yango nde esalaki que na Lubumbashi déjà engouement ezalaki makasi na ba bureau ya réception pe traitement ya ba candidature dimanche oyo surtout que seni elakisaki que prolongation mususu ekozala te na ndenge centre de recherche et d'études sur l'état de droit en Afrique elakisaki que ba élection na respect ya constitution yango nde ekoki ko éviter na République démocratique du Congo glissement oyo et perturbaka ba cycle électoraux na République. Nzokande pour la Commission africaine pour la supervision des élections CAS na mokuse bango bazali kolakisa que
faible affluence ya candidat na ba BRTC ya CENI et la kisi que classe politique mobimba ezali ko boycotter processus électoral. Yango bango kaz bazali kosenga na chef de l'État Félix Tshisekedi lokola garant ya bon fonctionnement ya ba institution abengisa ba partie prenante nyonso na élection oyo pona ba consultation. Kasi pona peuple congolais oyo azali mokonzi awa na République démocratique du Congo bango balingi pe bazali ko jurer kaka na organisation ya ba élection pour vérité eyebana. En tout cas, biso to ko encourager kaka Denis Kadima oyo azali chauffeur na processus électoral oyo ayoka ba acteur politique te o bazalaka mingi ba égoïste kasi alandande voix ya population pour population de mokondi. Boete alors que Bajeu ya francophonie et Kobanda le 28 juillet oyo na République démocratique du Congo précisément na Kinshasa kokamwa eside ya président Martin Fayulu bazali kobengisa marche moko mokolo le 29 juillet. Est-ce que ezali pona kobebisa image ya mboka to nini to s'intéresser na yango pona bino? Lolenge ya kosala politique ya Martin Fayulu et comme kotinda ba congolais ebele ba mituna soki réellement azali kosala politique pona intérêt ya peuple to pe intérêt ya yemoko to pe lisusu pona intérêt ya banguna ya République démocratique du Congo. Na moment oyo wapi ba soupçon esi etamboli déjà que Kinshasa ezali infiltré na bayini ya Congo oyo bazali kozela kaka moindre mouvement ya masse na balabala po bakokana koposer ba acte ya sabotage po na koboma kopier pe ko massacrer ba kinois nde moment oyo wapi Martin Fayulu Madidi azali koluka po na kobengisa ba marche patu babima na balabala kokamwa aussi longtemps ayebi que le 28 juillet ezali lancement officiel ya ba 9e jour ya francophonie. Martin Fayulu pona ye azali kobengisa batu babima na balabala mokolo le 29 juillet batambola pona ko boycotter ba élection koloba non na organisation ya ba élection. Hey, oyo politique mafa azana kati ya kosala. Est-ce que ezali pona intérêt ya peuple? Soki ye moko azali koboya kokende na ba élection, est-ce que ezali important ko luka ko convoquer marche na moment oyo monde entier ezali na misu na yango braqué na capitale congolaise pona ba 9e jour ya francophonie? Intérêt nini? Avantage ya nani? Oyo wapi Martin Fayulu azana kati ya koluka ko inviter population abima na balabala pour être désordre et qu'on a commun na moment oyo wapi ba jouer francophonie ezana kati ya kosalema. Boye etindika kana bakino na bakino nyonso bazwa conscience ya ko comprendre pe kotala si réellement politique ya Martin Fayulu Madidi ezali pona intérêt ya peuple to pe kaka pona intérêt ya Faden House. Ah, ba opposant ya République démocratique du Congo oyo ekomi kotalisa na polele mutema oyo bozeli na yango pona mboka Congo. Ya malamu to ya mabe peuple yemoko anakati ya kojuger somo kiadi kibeni Nangambo mususu bweba ke ba éloge pe ba déclaration ya président de la République congolais Denis Sassou Nguesso surtout sur Paul Kagame kuna na Rwanda. En tout cas epesi ba congolais ba inquiétude ebele bazali komituna est-ce que Sassou Nguesso président voisin azali ko mériter kaka amitié et pas ya ba congolais ya République démocratique du Congo? Bonsoir ba détail na commentaire. Je dois dire que en 2006 et 2007 ezali ba congolais ebele mitema pasi koyoka ba éloge oyo président Denis Sassou Nguesso ayebi bongo kopesa Paul Kagame elongo na population ya mboka ya Rwanda koloba ete ba jouer rôle moko ya makasi na oyo etali kimia pe stabilité na kati ya région kokamwa. Aussi longtemps que Rwanda
azali accusé partout dans le monde lokola mboka oyo ezali koseme terreur pena désolation na partie est République démocratique du Congo et sali somo komona ete président Denis Sassou Nguesso oyo azali na ba relation malamu na République démocratique du Congo kokende koloué Paul Kagame na peuple na ye na moment oyo ba congolais baza kokufa du jour au jour Rwanda oyo azana kati ya ko soutenir M23 pona ko massacrer ba milliers ba congolais. Le président Kagame, son peuple, son gouvernement ont pris une part active aux efforts de rétablissement de la paix et de la sécurité en Afrique. Et sous l'égide de l'Union africaine, des communautés sous-régionales. Bokanga pe boyeba que sorti oyo ezalaki na point de presse oyo esalemaki kuna na mboka ya Rwanda bisika oyo wapi Denis Sassou Nguesso akendaki na visite officielle. Kasi motuna oyo ba congolais baza na kati ya komituna ezali ya koyeba si réellement ba pays voisins ya République démocratique du Congo bazali ko jouer franc jeu na mboka na biso Congo surtout na makambo etali insécurité ezali ko régner na Est République. Hey! Koyoka ba eloge oyo Denis Sassou Nguesso asali isali passe na mitema ba congolais. Angaye seul contre tous. Nalobaki yango na ebandeli esika moto euti eyebani te na ba 2h du matin incendie moko ya munene salemi Institut technique ya Bumbu eziki na ndenge ya kosakana te Nathan Kashama azalaki wana pe afilmaki pona bino commentaire signé Merveille Manza. Imprudence et même ba conséquences ebele population ya commune ya Bumbu bazalaki étonné comment na ndenge nini ba atelier o ezalaka na kati ya Institut technique professionnel de Bumbu epelaki moto ya makasi e bandaki nde à partir ya 2h du matin ba atelier ya menuiserie nyonso o ezalaka awa na kati ya Institut technique o ya Bumbu epelaki moto c'est ba information otozwaki sur place. Source ya moto oyo eyebani te kasi yango moko kaka boye moto ebima ya makasi moye kutu ya koboma yango ezalaki te bamekaki koboma yango ndamu ti tangu ba sapeur pompier bayaka bayaki wana bameki kosala tellement ke bango batambolaka na mai te mai ezalaki ya mokie bameki koboma ngo boye bazongi o mai esili bango moko population bamekaki na ba effort na bango kasi ata eloko moko te ezalaki récupérer nyonso ezikaki kuna na kati ya ba atelier oyo awa penza conseil ezali na batu nyonso avant ya kolala esengeli ko contrôler ndaku na yo malamu même ezali atelier ko contrôler yango surtout soki ezali na biloko o ezali ya courant o esalelaka électricité boye kitoko te cause ya moto eyebani te chance kutu ata mutu moko akufi te bango nyonso babimi vivant kasi biloko nde eziki perte ya makasi na koloba atelier oyo pe lisusu perte na compte ya ba élève oyo bazalaka awa na Institut technique professionnel ya Bumbu po ba atelier oyo eservaka bango pona kosala ba exercice ya ndenge na ndenge kasi ndenge eziki boye perte na part ya propriétaire perte pe na ngambu ya ba élève boye mabe Toujours ndenge na ebisaki bino na ebandeli ekamwisi bakinwa na ndenge kosakana te na tongo ya lelo kuna na commune ya Bandalungwa bakangi bateki ya barin ezalaki bongo na misu ya Merveille Manza pe José Mbulai bozo ba détail. Esaleminde na commune ya Bandalungwa mokolo mwalelo sur principal ya Kasavubu non lwena esika oyebani na kombo ya Orange population esutuka boye moto moko zala kolekana selon ma explication batalisi que moto yango bato bazaki dikolo nango bakwei batala boye na kidiba sachet moko ekwei nzoka nde na kati ya sachet makila ya mutu misuni moko bimi na kati batu bagangi balandela boye selon explication batalisi que
batu moko bazalaki likolo ya moto bazalaki na barin ya batu na kati ya sachet kokamwa. Public etondi pona kotala likambu yango. Tangu kamera na biso ya magazine King Lartus ekomaki ekutaki ko bazan ya la police esi bamemaki batu wana bazalaki na barin na bakasho bisika oyo esengelaki. Kasi botala makila ndenge baencercle yango boye na sachet oyo ememaki barin kokamwa mututu azalaki kolekana awa maboko na mutu kaka likambo ya Isaac Bakaba nano esili te. Nzambe tozokende wapi na Kisasa oyo dossier ya kidnapping soki makambo oyo eza kokontinue boye esengeli justice ya mboka balandela kino na mozindo pona koyeba banani nde basombaka biloko oyo pe banani oyo bakomanditaka ba acte ya baenlèvement pona kokontinue kovivre biloko ya boye. Kiadi kibeni pe somo makasi makila ya mutu ndenge sopani batu bazalaki ebele na ndenge kosakana te. Population elobia esengeli basambisa batu oyo public amona pe ayoka etumbu na bango pasi Kinshasa zala ekenge mikolo oyo. To changer siko chapitre to ebisa na bino que na occasion ya visite pastorale ya cardinal Ambongo na paroisse Sainte-Thérèse kuna na Tchango. Pe lancement ya ba préparatif ya année similaire ya 70 ans ya même paroisse. Honorable Tatiana Pembe elongona molongani na ye honorable Junior Nembalemba ba participaki na messe moko ya munene o esalemaki kuna bozwa ba détail. Ezalaki ya koyinda makasi mokolo ya dimanche 23 juillet na paroisse Sainte-Thérèse. Côté ayaki ko participer na visite pastorale ya cardinal Fridolin Ambongo awa na paroisse Sainte-Thérèse oyo ezalaka na commune ya Njili quartier 7 yenani. Honorable Tatiana Pembe l'infatigable elongo na molongani na ye honorable Junior Lembalemba awa nde asalaki messe ya lancement officiel ya année jubilé ya 70 ans ya paroisse oyo simana yango nde cardinal Fridolin Ambongo ayaki ko inaugurer Asdar to hotel place oyo messe esalemaka pe aremetaki clé epai ya curé ya paroisse Sainte-Thérèse Abbé Hippolyte. Boyeba ke Asdar oyo etongamaki nde na ba moyen ya église pe na soutien ya honorable Tatiana Pembe l'infatigable. Tenge ezalaki lancement officiel ya année jubilaire cardinal Fridolin Ambongo na couple ya honorable Junior Nembalemba pe honorable Tatiana Pembe balekaki awa place réception moko esalemaki pona ko célébrer lancement oyo kolia na komela ezalaki na ndenge ya defwa te. Kolongo wana couple oyo eyaki ko accompagner tata cardinal na mutuka pe cardinal Fridolin Ambongo apambolaki couple oyo kitoko. Aujourd'hui, nous sommes là pour l'ouverture de l'année jubilaire. Nous remercions Tata Cardinal Oyaki Honoré Bissolelo. Et par la même occasion, je vais remercier tous les membres de l'église, de la paroisse Nabiso, mais plus particulièrement le curé Hippolyte, parce qu'il faut reconnaître qu'il n'est que curé depuis seulement 9 mois, mais il y a eu des très grandes avancées qui ont été faites au niveau de notre église. Tala ndenge couple oyo bazuli pamboli ya tata cardinal Fridolin Ambongo boye. Couple oyo ekosala ba exploit ya deux fois te surtout na ba élection ezali koya po bango batie Nzambe liboso honorable Tatiana Pembe pe molongani na ye honorable Junior Nembalemba bango na sima. Ebongo yo banda okota parlement député national Mobimba obosana Nzambe obosana pe base. Awa honorable Tatiana Pembe elongo na molongani na ye honorable Junior Nembalemba bazwili pamboli ya tata cardinal boye. Est-ce que Nangambu Mususu, église locale Betsaïda, il y a 28e communauté méthodiste, ba organisé qui première édition, il y a garnison des adorateurs et Salema qui n'a impact, il y a deux fois José Mboulaye Azalaki kuna na monga fula ponabino. Na République démocratique du Congo, ce qui est sali na ba église, oyo, et continue à garder Bonzambe na ndenge ya solo.
Église 28e communauté méthodiste unie au Congo central. Oyo, et Kumbamaka, et paya docteur, professeur, évêque Daniel Lunge Onasuyaka, no konangandi melanga ke, kuna, bazako continue ko battre la bonzambe ndenge lungo bani. Mokolo, ya samedi 22 juillet 2023 oyo awa na kati ya district ya Kinshasa Ouest ya commune ya Mongafula na kati ya église locale Betsaïda oyo ekumbamaka na révérend Médard Ngenyi bayeba kibongo organisé première édition ya garnison ya baodorateur oyo wapi ezalaki sanctionné na mama na thème monte ici donc Mobange ya culte, Rokanisi Esili, Tintin, orchestre face d'honneur, ya frère Sam Mbavu, Somo na Somo, Dega na ndenga kosakanate, Ebongo Kifa Bakenda, Leki ya Michel Bakenda, Aindisaki na ndenga ya Mutoshi, Elongo na ba orchestre mususu, Oyo eyaki kokumisa nzambe na ndenga ya defote. Tango Zoki Maloba! Le révérend Médard Ngeni, responsable de l'église locale Betsaïda, Ayeba Kibongo Kobengisa prédicateur Yamokolo, révérend Simon Kalimo, Oyo Azali, surintendant ya Kinshasa Ouest, pour aller saban Nzambe Maloba ya solo, Atalisaki Batuke, Soki Mutu Ayambi Yesu Christo, a commis directement serviteur na Yempe, Nzambe Azali Kobenga Batutu, Baya na ba problème na bango, Pouete ye moko wako kozwa yango en charge akoka pe ko changer ba situation na bango a condition ya komata epai na ye exemple oyo apesaki na mukande Apocalypse chapitre 4 premier verset kilo na 4e yoke loko yo lelo ezali mukolo oyo lingomba Betsaïda bongisi milulo babengi Carrefour des adorateurs na tila na kosanzola pe konetola nkolo na biso pona banso yo asali pona biso pe na mabota na biso. Objectif ezali kaka moko biso tokelamaki pona tina na kotombola nzambe. Kopesa ye lokumu na makambo nyonso oyo asali biso. Première édition ya garnison des adorateurs et les kanaki kitoko ambiance ya defote pe présentation ya ba dirigeant nyonso ya méthodiste na ba district ya Kinshasa Ouest. Révérend pasteur Simon Kalimo assemblelaki batutu oyo bazalaki awa bongo ba témoignage ba guérison ezalaki au rendez-vous pona kotalisa puissance ya Nzambe. Toujours dans le même chapitre, que le 11 août 2023, Oyo, na stade de martyrs, Koinda Mabe, évangéliste Claude Kabundio Alessa, Oyo Babengaka, ministre ya défense et gouvernement céleste, Azeko Beng Sabino, na mobange na veille de prières et des miracles pour Koinda Mabe. Veillez aux Alakinango le 14 juillet, na stade de martyrs et salémité, cause Zalaki pour la francophonie. Parce que les travaux sont dans le stade pour la francophonie. Kalamingité est aussi là. Donc, ils allaient reporter le 11 août dans le stade des martyrs. Ils allaient veiller. Et on a pas de c'est bien que voilà. Tous les 5 mois, c'est tant que tous les 4 mois, veiller wana et puis tous les 4 mois, Jésus-Christ a yaki pour installer le royaume des cieux. Royaume naïe. Et tant qu'il y a ces installants, après si biso batala wana amati atikali biso Saint-Esprit tout ça la continuité pour to surpeupler to peupler royaume des cieux et bato bazobongo le mitema bazotika bakisi bazotika kindoki bazondima nzambe na kati évangile et puis bazobika tant nazozonga na sima mwa muke nazomona mwana mwasi moko azalia on akola ksebino yé azalaki na maladi ya libumuko vimba ezo sala douleur moteme se vimbi ye munene abanda ko zelaka liwa eloko nini ko sala matin bazoke na hôpital docteur alobi que voilà moyen za susute moteme se vimbi a commis déjà na liwa respiration ezate ayebisi mobali ya mwana mwasi wana ke yo zelaka kaliwa ezaka ka motomi bongisa pona kokunda ye mwana mobali alobi te tozana espoir po bato nzambe pa basambelaka tozana serviteur kabundolesa akokipe ko sambela ngande mobali ya Sœur Fallon moni pasi mingi na Kinshasa pendant 2 ans donc azalaki akokufa lelo akokufa lobi te comme papa apesaka biso numéro na ye nakomaka kobenga papa
papa azwa téléphone banda kolobela ye maloba nalongoli motema ya mabe oyo ya kobeba batie na kati na yo na bimisi yango nazwi motema ya bebe ya sika nazo remplacer na motema oyo ezomonisa opasi tobondeli mpona ye plus de 3 fois mwana mwasi akei kosanza soki nde ezalaki libumu efimbaki ezalaki fantôme akotaki na kati ya libumu moto akokufa akotaki na kati ya libumu abandi kosanza sanza nzambe abikisaka nzambe asalaka bikamwa mwana mwasi aye kobika tala ndenge akomi motema monene espoir ezalaki te vraiment nzambe aolisa asaleli na bikamwa badokter balobaki ke nakoki jamais kobika nango nyonso tu nange ezongi normal. Tokende sikoyo kuna na Kisenso epai wapi gofre ya bana ya Kisenso monsieur Dieudonné Konke Lupapu akendaki ko répondre na invitation oyo ba mama batekaka na Wenzarai kuna na Kisenso bapesaki ye basololaki makambo ebele ya ndenge na ndenge bozo ba detail nyonso na reportage oyo ayambamaki makasi na esengo ya kosangana te epai ya ba mama oyo batekaka na wenze ya Kisenso na rai na mabina banzembo basifle yenani gofre ya bana ya Kisenso mwana Kisenso ya tongo Dieudonné Konke Lupapu ba mama babengisaki ye pona koya kopambola ye kopesa ye ba conseil na ba plainte na bango ebele nakosenga na nzambe nanga batela yo na ide oyo pesi biso pe okomisi biso na esika oyo tosangana po toyamba yo na baide na yo nakolinga baide wana ekokisama ntango azwaki maloba aremerciaki nanu ba mama mpo na invitation na bango mpe encourageaki bango basadere na fondation Mashala oyo ye moko azali initiateur mpe alakaki bango retour dans 2 semaines pour na ba réponse nyonso na ba plainte na bango ngabe na bakite sengei lelo na yana buta na ba mama na solo na bango ba mama bazali koteka na Wenzarai na ba souffrance ebele soki moi mbula bazaka nesika kobata mali nango fondation ya ki pembe na bango koyoka ba souci na bango mpona koluka ko concrétiser oyo fondation kozala na moyen ya kosala envers bango sentiment na bango basepeli makasi parce que nanu bazwa moto oyo azoloba boye te parce que tozoloba bango à chaque fois Kisenso oyo eza na bakalite ya bato oyo nanu babimisi mitu te ntango bayoki maloba oyo nayebisi bango basepeli bazalaki na assurance ke te soki bapesi moto confiance bakozala desi te. L'homme des actions concrètes révolutionnaire ya bana banga moyo Dieudonné Konke Lupapu gofre atelemi ya lobi turoyo moto akokosa lisusu bana Kisenso te po ye moko déjà atelemi azwi charge ya Kisenso po ye abotama akola atanga atonga na Kisenso pe azali vrai mwana ya Kisenso mwana ya banga moyo ya banda tongo na ba 5 heures bana Kisenso pe balobi ya bango na gofre na bango libala ya libela gofre liboso Kisenso na sima oyo problème ba charge tobandi que confiance ya Kisenso nyonso ezali sikoyo na mapeka ya Dieudonné Konke Lupapu gofre toloba lisusu nini bulu yeke plus oyo bolingaka erate jamais ya mokona lelo question ezali nini eloko eza nango te bulu yekende kindoki kati na nkolo majoré quel majoré ya nini yango tolobi boye la police aza na ba major FARDC aza na ba major abasi yango lelo totuni question na biso bulu yeke eza majoré eza major ya mwasi ya la police to major ya mwasi ya FARDC te bonto eza yango te te wana bena eza yango te be te wana nde bena koka te mais eza yango te biloko bloke te osala assemble pa moto bato baseka pa yo biloko nini yango totuni yo mpo explike bato eza nini be eza majorité eza majorité eza majorité
Je m'appelle le nom de Godé Malanda. Nani? Godé Malanda. Ndeko Godé Malanda, Ndeko Godé Bisabiso, majoré. Eza major ya mwasi ya la police, to major ya mwasi ya FARDC. Te major eza major FARDC, te major la police te. Major ezali moto comme déjà adulte, eza da moins à niveau likolo. Il va même majoré, eza major. Ada major. Donc il n'est pas mineur, il est maintenant major. Major, pardon. Il y a un majeur. Koubulu est sur le terrain. Ndeko yebisa biso kombo nani? Guillaume. Ndeko Guillaume yebisa biso majoré. Eza major ya mwasi ya la police, to major ya mwasi ya FARDC. Majoré d'abord, majoré ça veut dire que hein, majoré comme majorité, majoré ça va ça c'est belé la signification nan. Majoré, majorité, major, kaka ndengwana. Majorité, major. Bulu yekeliaki bakino makasi bino moko bo comprendre bango bo confirmer c'est qui si bino na banda kuna ndenge ya deux fois te. Majoré ezali nango nyonso boyoki te. Mais ba réponse malamu pe zalaki. Majoré elakisi nango kaka kobakisa likolo ya o ezalaka déjà par exemple au sombara déjà lipa na 500 francs kasi okei okuti ndeko moko a majoré prix a komisi yango 700 francs yango nde majoré na bandi bokobosa na lisusu te majoré na ndenga lingala na biso tokoloba komatisa to kobakisa lisusu ya matondo toza kosenga na yo tosala nde toyokanaki et osala bien pour les bons comptes font de bons amis boyete hein?